82. Sous-titre Kolo Kata Makambo ya Mokili. Nzambe atelemi na kati ya milimo ya likolo. Azali kosambisa banzambe. Ti tango nini bokozala kokata makambo na lokuta pe kokotela bato oyo basalaka mabe. Bolongisaka bato bazanga makasi pe bana bakufela baboti. Bosalisaka bato ya mawa pe ba oyo bazali kokufa nzala. Bobikisaka bato bazanga makasi pe ba oyo bakelela. Bolongolaka bango na maboko ya bato mabe. Kasi bino bozali koyoka te pe koyeba eloko moko te. Mitema na bino ebebi. Bobebisi penza mboka. Nalobi bozali banzambe. Bino nyonso bozali bana ya nzambe ya likolo. Kasi bosengeli kokufa lokola bato nyonso. Bino bakonzi ya mboka bokosuka ndenge moko. Nzambe omilakisa kata makambo ya mokili. Pamba te likolo nyonso ezali ya yo. Psaume 83. Sous-titre Losambo pona kolonga banguna. O Nzambe, kofanda nyete, kokanga maboko te, kotikala baba te, kolo. Tala banguna na yo batomboki. Bato oyo bayinaka yo bazali kotombola mapeka. Basaleli bato na yo likita. Bazali kokanela bato oyo yo obatelaka lokola liki. Bazali koloba tolongola bango na kati ya bikolo po kombo ya Israel etangama lisusu te. Bayokani bango nyonso po babundisa yo Nzambe. Ezali bato ya Edom, Ismael, Moab, Agar, pe Jebal, na bato ya Amon, Amalek, Filisti, Peti. Ata ba Assyrien pe basangani na bango. Bapesi maboko na bato ya Moab pe ya Amon. Nzambe sala bango ndenge osalaka ba Madianite. Ndenge osalaka bakonzi Sisera pe Yabini na mai ya Kisho. Babomaki bango na mai ya Endor. Bibembe na bango ekopaki bilei ya mabele. Sala bakonzi ya bamboka na bango ndenge osalaka Oreb pe Zeb. Sala bakonzi ya basoda na bango ndenge osalaka Zeba pe Salmuna. Pamba te bazali koloba tobotola mabele ya Nzambe. Nzambe na ngai balola bango lokola matiti na kati ya mopepe. Bibela bango lokola moto oyo ezikisaka zamba pe mataka na bangomba. Landa bango na mopepe na yo ya mbula nkolo. Lengisa bango na mopepe na yo ya makasi. Yawe sala ete bakufa soni. Bongo bayeba nguya na yo. Bayoka soni pe somo ya libela. Bakufa liwa ezanga lokumu. Po bayeba ete yo moto ozali Yawe. Nzambe se moko ya likolo. Mokonzi ya mokili mobimba. Psaume 84.
Sous-titre Esengo na bato bakei mopembo na Jérusalem. Yawe yangu ya nyonso, tala ndenge nalingaka ndako na yo. Yawe, nakufeli kozela kokota na lopango na yo. Nazali koyembela yo, Nzambe ya bomoi na esengo penza. Yawe yangu ya nyonso, mokonzi na ngai pe Nzambe na ngai. Ata bandeke ya mike ezwaka esika ya kobombama epai na yo. Esalaka bazala mpona kobomba bana na yango penepene ya bamesa na yo ya mabonza. Esengo na bato oyo bafandaka na ndako na yo bakoki kokumisa yo ntango nyonso. Esengo na bato oyo bazwaka makasi epai na yo. Na esengo nyonso bakendeke mobembo na Jérusalem. Tango balelaka na se ya bangomba na esika oyo ekauka, yo okomisaka yango mabele ya kitoko oyo etondi na mai. Onokiselaka bango mbula mpona kopesa bango bolamu. Tango bazali kokende, bazali kozwa makasi mpona komilakisa na Sion na miso na yo. Yawe Nzambe, Nzambe yangu ya nyonso, yoka losambo na ngai. Tia matoi Nzambe ya Israel. Oh Nzambe, pambola moto oyo abatelaka biso. Tala mokonzi oyo yo moko opakola mafuta ya solo kofanda mokolo moko na lopango na yo. Eleki kofanda mikolo ebele bipai mosusu. Nzambe na ngai, naponi kozala na monoko ya ndako na yo. Kasi naboyi kofanda na bandako ya bato oyo balingaka yo. Yawe Nzambe, ozali moi pe barrage ya komibatela na bafleshi. Opesaka bolamu pe lokumu. Opambolaka ba oyo basalaka mabe te. Opimelaka bango bolamu moko te nkolo. Yawe yangu ya nyonso, esengo na moto oyo atiaka motema epai na yo. Psaume 85. Sous-titre Yawe akoyela bato boboto. Yawe oyokeli mboka na yo mawa, osilisi bumbu ya bato ya Israel. Olongoli mabe ya bato na yo, olimbisi masumu na bango nyonso. Otiki kosilika, ozali kotombokela biso lisusu te. Oh Nzambe, obikisi na biso, bongisa biso, tika kogangela biso nkanda. Ya solo Nzambe, mobikisi na biso, bongisa biso, tika kokangela biso nkanda. Okosilikela biso nta ngo nyonso. Kanda na yo ekoumela libela. Yo te moto koya kopesa biso makasi. Biso bato na yo okozwa esengo epai na yo te. Yawe, yaka kobikisa biso. Lakisa biso bolingo na yo oyo esukaka te. Elingi koyoka makambo Nzambe azali koloba mpona bato na ye oyo batosaka ye. Yawe azali kolobela bango makambo ya boboto. Soki bazongeli liboma na bango te. Ya solo, ye azali penepene mpona kosalisa ba oyo batosaka ye. Nkembo ya Nzambe ekoya kofanda na mboka na biso. Olinga mpe bosembo ekutani
makambo ya solo na boboto etondi mboka. Bato nyonso bakomi kolanda bobele makambo ya solo. Uta na likolo Nzambe atie bosembo na mokili. Yawe ye moko akopesa biso bolamu. Pe bilanga na biso ekobota biloko ebele. Bosembo ekobongisa mboka po Yawe aya. Pe ekopasolela ye nzela. Psaume 86. Sous-titre kobelela Yawe na ntango ya mpasi. Yawe tia matoyi pe yokela ngai mawa. Pamba te nazali moto ya mawa pe ya kokelela. Batela ngai po nazali moto na yo ya bosembo. Likisa ngai natiaka motema epai na yo nkolo. Kolo ozali Nzambe na ngai, yokela ngai mawa. Nazali kobelela yo mikolo nyonso. Kolo sepelisa ngai mosali na yo. Pamba te natie motema epai na yo. Kolo ozali malamu pe olimbisaka bato. Ozalaka boboto na bato nyonso oyo babelelaka yo. Yawe tia matoyi na losambo na ngai. Yoka ndenge nazali kobondela yo. Nabelelaka yo na ntango ya mpasi. Po nayebi ete ondimelaka ngai. Kolo na kati ya banzambe nyonso moko te akokani na yo. Moko te akokoka kosala makambo yo osalaka. Bikolo nyonso osalaki ekoya kogumbamela yo nkolo pe kokumisa nkombo na yo. Pamba te ozali monene, osalaka misala ya kokamwa. Ozali bobele yo moko Nzambe solo. Tolobi boye. Ozali bobele yo moko Nzambe ya solo. Yawe bongisa motema na ngai po natosaka yo. Nakisa ngai nzela na yo. Natambolaka na bosembo na yo. Kolo Nzambe na ngai. Nakokumisa yo mikolo nyonso. Nakopesa yo merci na motema moko. Pamba te ozali na bolingo monene epai na ngai. Obateli ngai po nakita na mboka ya bato bakufa te. Oh Nzambe, bato ya lolendo baye kobundisa ngai. Ebele ya bato mabe bazali koluka ngai na kufa. Bazali komona yo mpamba kasi yo nkolo ozali Nzambe oyo ayokelaka bato mawa. Obatelaka bango. Osilikaka noki te. Otonda na bolingo pe na bosembo. Tala ngai, yokela ngai mawa pe bikisa ngai. Nazali bobele mosali na yo. Pesanga makasi. Yawe lakisa ete olingaka ngai. Banguna na ngai bayoka soni. Bamona ete obikisi ngai pe okitisi ngai motema. Psaume 87. Sous-titre Jérusalem mboka ya solo po na bikolo nyonso. Yawe atonga mboka na ye na ngomba ya bosantu. Alingaka Sion koleka bamboka nyonso ya Israel. Oh, mboka ya Nzambe, ozwi lokumu, toyoki makambo ya minene mpo na yo.
Yawe alobi natie bikolo oyo eyebi ngai te na molongo ya mboka oyo ekumisaka ngai. Ezala bato ya Egypte to ya Babylone na Bafilistin, bato ya Liban to ya Kish. Ya solo moto na moto abotama na ekolo na ye, kasi bango nyonso bakobanda koloba na Sion ete biso nyonso tobotama bobele mpai na yo. Nzambe ye moko moto abongisaka yo. Yawe akoma bato ya bikolo nyonso na mokanda. Atia bango nyonso bato ya Jerusalem. Bazali kobina pe koyemba ete oh Sion, tozwi bolamu bobele epai na yo. Psaume 88. Sous-titre Losambo ya moto akomi penepene ya liwa. Yawe Nzambe mobikisi na ngai, butu moi nabelelaka yo. Yamba losambo na ngai. Tia matoyi nakolela na ngai papa. Kamba te bomoi na ngai etoni na bampasi. Nakomi penepene ya liwa. Bazali kotanga ngai na molongo ya bato bakufa. Nakomi lokola moto oyo basundola. Ya solo bazali kotala ngai lokola moto akufa oyo yo otalaka lisusu te po alongwa na maboko na yo. Okomisi ngai lokola moto adindi na libulu na molili makasi ya liwa. Kanda na yo enyati ngai, zipi ngai lokola mbonge. Nakangami na mpasi na ngai, mayele ya kopima ezali te. Otie baninga na ngai mosika, okomisi ngai eloko ya kopola na miso na bango. Yawe, miso na ngai bandi kobeba na mpasi. Mokolo na mokolo, natombolaka maboko mpo na kobelela yo. Osalaka makamusi na yo mpo na bato bakufa. Bango balamukaka mpo na kokumisa yo. Na mokili ya bato bakenda balobaka mpo na bolingo na yo. Bato bakufa balobaka makambo etali bosembo na yo nkolo. Na molili ya liwa bamonaka makamusi na yo. Na mokili ya bato babunga bayebaka bolamu na yo. Yawe, kai nabelelaka yo, tongo nyonso nasambelaka yo. Yawe, mpona nini obwaki ngai? Mpona nini oboyi kotala ngai? Banda bomwana na ngai azali moto ya mawa. Na nyokwama mingi na bitumbu na yo pe nakoma zoba. Kanda na yo ekiteli ngai. Eyokisi ngai somo, esilisi ngai makasi. Mikolo nyonso ezingaka ngai. Nakomi lokola na dindi na mai. Olongoli baninga na ngai nyonso penepene na ngai. Natikali bobele moninga ya molili.
Psaume 89. Sous-titre Nzembo pona kokanisa bilaka ya Yahweh na ntango ya mpasi. Yahweh nakolemba te koyemba bolamu na yo, nakoyebisa bosembo na yo na mabota nyonso oyo ekoya. Ya solo nalobi bolamu na bosembo na yo ezali ya seko. Ekoumela ti tango nyonso oyo likolo ekozala. Yo moko olobaki nasala boyokani na moto oyo napona. Nasi nakatela mosali na ngai David seleka. Nakosala ete libota na ye eumela seko. Nakotelemisa bokonzi na ye libela na bileko nyonso oyo ekoya. Yahweh milimo ya likolo eyemba mpona makabusi na yo. Lisanga na yango mobimba ekumisa bosembo na yo. Pamba te nani akokani na yo kuna na likolo? Nzambe nini azali lokola yo Yahweh? Nzambe babangaka yo na kati ya lisanga ya mobili. Ya solo babangaka yo na kati ya lisanga ya milimo. Koleka ba oyo nyonso bazingi yo. Yahweh Nzambe ya nguya, nani azali makasi lokola yo? Yahweh mobimba na yo ozali bosembo. Yo moto olembisaka lofundo ya ebale monene. Soki esali bambonge, yo moto okitisaka yango. Yo moto obomaki elima ya mai. Obenganaki banguna na yo na makasi na yo. Likolo ezali ya yo, mabele pe ezali ya yo. Yo moto osalaki mokili na biloko na yango nyonso nkolo. Yo moto osalaki bamboka ya epai ya likolo pe ya epai ya se. Bangomba ya milai ekumisaka yo. Yo moto otonda na molende pe na nguya. Makambo nyonso oyo osala elakisaka makasi na yo. Bokonzi na yo ezali ya bosembo pe ya boboto. Oh Yahweh, bolingo pe bosembo ezali epai na yo. Esengo na bato oyo bayebi kokumisa yo. Tango nyonso olakisaka bango bolingo na yo. Basepelaka po yo ozali Nzambe na bango. Obongisaka bango na bosembo na yo. Ya solo yo moto ozali makasi na biso. Opesaki biso lokumu na bolamu na yo. Yahweh, yo moto opesi mboka na biso mobati. Yo Nzambe, Nzambe ya bosantu ya Israel. Otieli biso mokonzi. Yahweh, mokolo moko obimelaki basali na yo. Olobaki na bango na kati ya ndoto. Napesi lisalisi na ngai na elombe moko. Natomboli elenge moko na kati ya bato na ngai. Natie David mokonzi na kombo na ngai. Napakoli ye mafuta na ngai ya bosantu. Nakosalisa ye na nguya na ngai. Ngai moko nakokomisa ye makasi. Banguna bakokoka kozwa ye te. Moto ya mabe moko te akokoka kosambwisa ye. Nakonyata banguna na ye na miso na ye. Nakoboma ba oyo bayini ye. Bolingo na ngai oyo esukaka te ekozala na ye.
ngai moto nakokulisa bokonzi na ye, nakokomisa ye mokonzi kobanda na ebale monene Mediterane ti na ebale ya Efrate. Ye akoloba na ngai, tata na ngai, nzambe na ngai. Ozali nzambe na ngai, ozali libanga oyo ebikisaka ngai. Pe ngai nakokomisa ye lokola mwana na ngai ya liboso, mokonzi oyo aleki bakonzi nyonso ya mokili. Nakolakisa ye bolamu na ngai oyo esukaka te, pe boyokani oyo nasala na ye ekozala ya libela. Nakopesa na libota na ye bokonzi ya seko. Bokonzi yango ekoumela ti ntango nyonso likolo ekozala. Soki bana na ye babwaki mibeko na ngai, nakobamba bango nzete mpo bazangi botosi. Soki baboyi kolanda mitindo na ngai, nakobeta bango fimbo mpo na mabe na bango. Kasi nakolongola bolamu na ngai epai ya David te. Nakowangana elaka na ngai te. Nakobebisa boyokani na ngai te. Nakobongola maloba na ngai pe te. Nakataki seleka na kombo ya bosantu na ngai. Nakoki kokosa David te. Bato ya libota na ye bakozala seko na bokonzi. Nakoumisa bokonzi na ye ntango nyonso moi ekongala. Ekoumela ti ntango nyonso sanza ekongenga lokola temo ya solo na kati ya mapata. Kasi yo, Yawe, obwaki mokonzi oyo opakolaki mafuta, osiliki na ye pe osundoli ye. Obebisi boyokani oyo osalaki na mosali na yo, okwesi bokonzi na ye na mai. Opanzi bisika na ye nyonso oyo batonga makasi. Obomi mboka na ye oyo ezalaki kobatela ye. Baleki nzela nyonso. Bayibi biloko na ye, bato ya pembeni bakomi koseka ye. Osilisi makasi ya bibundeli na ye, okoteli ye te na ntango ya bitumba. Oboteli ye lokumu, obwaki kiti na ye ya bokonzi na mabele. Okomisi ye mobange noki, otondisi ye na soni. Yawe, okobomba mati ntango nini? Okongalisa nkanda na yo ti ntango nini? Kanisa biso pamba te, bomoi ezali mokuse. Osalaki bato mpo na mwa ntango moke pamba. Moto nini akoki kotikala seko na mokili? Nani akoki kokima liwa? Kolo, bolamu na yo ya liboso ekenda wapi? Wapi bilaka oyo opesaki David na bosembo na yo? Kolo, kanisa ndenge bazali kosambwisa biso. Basali na yo ozali komona mpasi. Ndenge bapaya bazali kolina biso. Yawe banguna na yo bazali kotyola mokonzi yo pona. Bazali kofinga ye bipai nyonso azali kokende. Okumu na Yawe pona seko. Amen. Ezala se bongo.